Sengwa kukuta mno susumo kolo mwale lopo ya kopesa mno sangwa lukota ilingala utofungoli yango na kopesa mno te kolo kongo demokratike sili bongo kozo ba ministre ya sika ba iba kosala mosala elongo na mwana mboka Judith Sumimwa Tuluka tolanda bolebwa sango na Florin Benga toka lukole République démocratique du Congo et sili kozwa ba ministre ba iba kosala mosala elongo na mama Sumimwa Tuluka Judith Pona kukamba gouvernement ya République démocratique du Congo. Mpona yango bo sengeli koye bate gouvernement. Eye mwana mboka Judith Sumimwa akokamba. Ezwame na ba ministre motango ntukumitano na misato. Katina bango, vice-premier ministre Bazali Motoba. Ministre d'état Bazali Liboa. Ministre Bazali ntukumibale na minei. Ministre délégué Bazali Batobane. Beba vice-ministre Bazali Zomi. Yangwe Zali Moussala Mouye, Tata Mokonzi Wekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, elongo na mama Sumimwa Judith Basalaki, pona kopesa na bana mboka, batuba ya bakoza na lotomo, ya koko kisa bosenga, batata Mokonzi Wekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na nzela ya Moussala. Bosengeli koye bate, batu ya sika, basili kokota kati na mbula matari yango, basusu ya karabatika na bibonga na bango, Lokola mama Eve Bazai Bamasudi, ministre d'État et ministre de l'Environnement, abateli ebonga na ye. Prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo, Oyazraki, vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale et ancien combattant, Akeye ebonga ya vice-premier ministre, et ministre de la Transport, on peut voir des communications. Patrick Mouyaya, Atika ebonga na ye, ya molobeli ambula matari, yekolo Congo démocratique, et longona bandeko basusu. Tokoli kia tembula matari eye, mama Judith Sumimwa akoleka kokamba, ekuzra bongo na mosra monene ya kosala, ya kopesa esengo na bana ya Congo Democratique mpambate, na moi ya lelo, na ekolo Congo Democratique, mpasi ezali makasi penza, peto ezali koli kia te bana mboka, bakoleka kopema na mosra moye moko salema. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Totika la na sango etali mbula matari ya sika esili kubima pona kubisa mnote bapandi sango ya lokole ya Congo bakitaki na njela pona kuzwa makanisi ya boko bana mboka yengumba moko ndikinti ya saba ibabeta ki lokole na elobeli ya lola kinyamba toyo kabongo tengi balobaki Makanisi ya bana ya Kinshasa mazalibu nipo na gouvernement ya Sumimwa Tuluka ya Liboso Oye sakola maki mokolo malobi molekio biloko bia butu. Kamera na biso ya kitaki na nzela. Peto meka kikozoa makanisi ya bane ya Kinshasa. Na buweto yu kabango ndenge baloba kimoko simana mosusu. Laza satisfete pona nini. Paske bale biso 7 mwa mobili. Bakangi biso anotaje. Kroyante ne eloko malonga iku mwona. Gouvernement toza kozela. Yare manima ou bien. Gouvernement ou le peuple congolais à sa cause là. Mettez-nous en tête. Pourquoi nous allons mettre le sacanana peuple congolais parce que nous sommes des peuples naïfs. Et nous avons devant l'État, devant le gouvernement, nous avons été ôtés à Koloba. On a le gouvernement à Bango ou à la Nyon se pique. On a considéré en tête que nous sommes dans la misère, que nous sommes mieux comme souffrance pour que Baki Sami. On a posé un changement. Et là, c'est important dans mon cas, et ça a un changement. Nous autres, on a raté, on tient à battre mon pote, maintenant qu'on a bango déjà, on a bien beaucoup de bruit, on tient à bango pona, au salon d'hier, basse à une fois, on a soutenu, on a sait, et ça m'a monté. Nous autres, on a posé un changement. Mingi, mingi, nous autres, on a connu ça qui, on dit, présent qui se fait, dit, aïe, pour, ton sungambo kao. Nous autres, quand il y a un moment d'hier, on a dit, c'est la biseau du banga du courant. Bon, et ça a raté. L'angola buti, et pour que ça soit le temps marrant. Et tala la bémote boye, et tali sami déjà que l'on a comme l'angola que salem à travers le gouvernement Oyo, et l'on a comme l'angola que salem des athées. Ce qui te taille la liste de la ministre Babini, il y a plus ou moins 18 à 100 ministres dans la zone ici sur la liste. Une affaire à 18 ministres, ma salle qui n'a pas l'angola qui, ma yusu kozonga. Bidjo bidjo mwazala kira idio karbure, bazu batimbi kia nasidoro. Bapuwa liyawu, bandami, bandami, wangu, wangu, tuwala, bashanayi, chale, wangu, ministeri. Elati siye keme, ba yiba ki mbali boso, bazongi, supo, bala, kisumo, yibi.
Et là, comme on voit que ça, les ma, exacté. Et Talisam, d'ailleurs, le départ, qui est le gouvernement Oyo, et ça, gouvernement Yaboyibi. Ya solo. Topé si l'ongonya na baibans, ba ponami, le coup ba ministre, après la consola, moussala, ya kostunga, un peu que tombe la République démocratique du Congo. Le colé ya Congo. Ndakisa, ya mbongwana. Nasa mosusu bande kubana ni bosenil kwe bate. Basali ya ministeri ya urbanisme pe habita. Elongo na ba ya EPST. Ba toni sami na esengo. Ndenge basili kolongo la. Ba ministre ba ya bazalaki kukamba bango. Tue ka lokole na Florin Benga. Ya gouvernement ya mama Judith Soumine na Toluka et pesaki esengo et pa ya boko basali ne kolo Congo démocratique komona te ba ministre ba bazraki ko kamba bango ba boaki bango libanda ndakisa na ministère ya urbanisme pe ya habitat basali ba tondisama ki na esengo komona te ministre na bango ba boaki na ebali talentina ba sepelaki ba binaki pe ba yemba ki nzembo. Ndenge moko na ministère ya enseignement primaire, secondaire et technique et pa iwapi batsali batelesekke sengo na bango komona ndenge ministre ozalaki kukamba bango akangi bisaka azungi pa ina ye tala ndenge le kaki. Nyonso oyo ezali elembo oyo ezali kolakisa te moto oyo akotikala libela to pe libanga na kiti ya bokonzi azali te baye bazalaki lobi bakoleka ya lelo bakoleka kasi misala nde ekotikala mpona yango tosengeli kosala mosala na biso malamu mpona kotika bilembo oyo kotikala ekaniseli epai ya bato bakokita na nsima na biso ete ya yo lokole ya Kungu ndakisa ya mbongwana. Nangambo ya Assemblée nationale boye bate mwana mboka Vital Kamerhe ya ebaki bongo na kokamba likita lia ya mbomokolo malelo mercredi 29 mai 2024 uta azubongo mokumba ya kokamba bilo ya Assemblée nationale kasi nini lobama kio bokutani bwango toka lokole na bililibie. Sanza ya mitano mokolo matukumi bale na libwa utapale du peuple mwana mboka Vital Kamerhe président ya chambre basse parlement atoma ya bana mboka bi national kitalia yimbo utabafandi pona ko ka bureau définitif ya assemblée nationale onte ya kitalia ngo mama na likambo ezra kise moko koyoka maloba maye mokambi ya chambre basse ya parlement akoleka ko pesa epe ya bakiremi biko tupe ba député nationaux O maloba maye mwana mboka Vital Kamerhe professeur alekaki na kotalisa makanisi manzenga maye azali na yango maye makosunga te ya Assemblée nationale ya Congo démocratique eleka bongo na kotambola na ndenge elongo bani mpenza se olibakuli yango Vital Kamerhe ayebisaki ete likitalie lezali bongo kotalisa polele te session extraordinaire elekaki bongo na kokamba misala ya bantoma ya bana mboka ya silaki kokoma na nsuka pesa sepi session ordinaire ya sanze ya misato yango ekosuka mokolo ya zomi na mitano sanze ya motoba eyezali bongo kuya epa yesusu Vital Kamerhe lekaki na kotalisa makambo mane ya motuya maye bakozana yango mpona session eye bakobanda onte ya palais du peuple
Bosimba ete o maloba mayeli bosia bantoma ya bana mboka mokambi ya chambre basse ya parlement le professeur Vitard Kamere alekaki na kobeta lokole mpenza na ntina ya misala tope lo tomoloye lozali kozela bantoma ya bana mboka kati na assemblée nationale na suka ya maloba maye Vitard Kamere asengaki na bakirimi beko tope ba député nationaux baleka kosangala na ba groupe parlementaire mpo ya kolengela misala ya bango te mitambola na bola mpenza Bokotani bwa lelo bo bandaki pe bo suka kina kimya mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sango susubandi kubalandi boye bate bana ya kuluna motango kama misato na zomi na sambo tope 317 kuluna basileki bongo kitani nguma moko nikincha sa pona kozwa pepo pe kokende na mboka kanya makasese kweko la musala toka lokole na abilili biye batika ki ngumba moko nikincha sa mokolo mwalelo na libanda ya pepo ya njili pebake na kanya makasese pona koyeko la musala bango banani bana ya kuluna baeba kotambula kana makpangula ngumba mokonze Kinshasa pona kuyokisa bato pasi na ndele ya misala ya mabe mokonze ba polisi ngumba mokonze Kinshasa mona mboka Blaise Kilimbalimba acheki maboko na bande ko bango pe mokolo mwalelo bakendaki na bango kino libanda ya pepo ya njili pona kotinda bango na kanya makasese na tina teba kende bongo koyekola musala Bazalaki motango kama misato na zomi na sambo tope 317 personnes. Bosengeli koye bate, oye zari bongo moleka ya mine tope 4e vague. Eye bapulusi ngumba mokonze Kinshasa, bazali kotinda bana ya kuluna na kanya makasese, mpona koye kula mosala, oye kopesa bango esika na kati ya societe, tebako mabato ya malonga mpenza. Ya solo soki lobilo leki bazalaki bakuluna nsima ya mikolo ya botangi tokuliki ate bakokoma babatisseur du Congo bato baye bakokoma na litomba mpenza na nzela ya misrami bakoyekola na kanya makasese ndakisa mosala mwa bilanga mosala ya menuiserie pe makambo ndenge na ndenge oye kopesa bango esika ya malamu mpenza na kati ya societe lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana toko bana sang mokolo mwalelo na kobisi na mnote bazuzi ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa bazala kibongo na audience mokolo ya lundi 27 mai 2024 epe wapi bakobaki wana na kolobela likambo ya mokambi église primitive pasteur Pierre Kasambakana eleka kiboni boni toka lokole na bililibie Etumbu ya likambo itali bokangemi ya pasteur Pierre Kasambakana mokambi église primitive oya kangema ki pona likambo itali harcèlement sexuel mariage forcé pe makambo masusu ya mabe ekoyeba na mokolo mwa sambo ya sanza ezali koya tope le 7 juin 2024 kolanisama na maloba ya bazuzi ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa bayeba simbi dossier ena pona yango boyeba te Ministère public et les Kobazomaki Mokolo ya lundi 27 mai 2024 na audience ba singite bakatela na mokambi église primitive et tumbu ya mibutu kumi baleto pe 20 ans pe lisusu bakanga eyamba na ye na kate kolo Congo démocratique mobimba wape pa ibazuzi bakobaki na kotali sate pasteur Pierre Kas azali malamu soko mokete tope danger au kate ekolo na boye esengeli ko katela na ye et tumbu e esengeli na ye Na manso bo simbate, mokambi église primitive, pasteur Pierre Kasambakana, afunda maki na ndenge asilaki kobala na makasi elenge mwasi eyamba na ye, oyo azali penza mwana moke tope mineur. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mususu bande kubana nbwe bate, bapandi sango ya lokole ya Congo, balikuwa kikoye balo lenge nini, bana mboka ekolo Congo demokratiki mingi penza yungu mama kondi Kinshasa, bazali iko milengele na eleko eye ya elanga oto siliko kota. Teo kwa lokole na bilili biye. Neleko eye elanga, moto nyoso amilengele ke pona kumibate la na malili ipe bokono ya ndenge na ndenge. Na kosomba bilamba ya kolata oe sengeli pona kumibomba. Talati na bapandi sango, bakendeki na moko ya bazando yenguma mokondi Kinshasa, pona koyeba lolenge nini bana mboka bazali komilengele. Moi deja ki klima ozu ya deja mabe, ezan deja ta onde pona osomba bilo kwa, po soto kupa
tu puisses le monde à mobile quand on est attaché au remède. T'as déjà au son bon moment de héros. Je m'en vais malin, malin, bien. Je suis ma batterie pour la monnaie langue de Varmakas. Pour ma mali de jeu bandit, il y a toujours bon malin, malin. Qu'est-ce que tu m'as dit? La sombre est à moi, elle m'a mal à la mine, mais la sombre est à moi, elle me suit en sombre. Je suis comme malin, malin, mais pour la sombre la banque. Nangambo ya bate ki boye bate moko ya bana mboka batali si ete uta tokoti eleko eyelanga bilamba bizali koteka mama lamu te yoka lokole 20 ans penza mobulu ngoye pe bo tandi biloko teki ya ngote mokanga ngoka okenda ko bon naza na marchandise te me bele nozo kata kutu le désir de bien musu makanga na chana depo ezo teka mate toze la bakili ya bakili ya bazate tokomi ne langa meko teke zate Tozala elanga po toyebaki na tan kala tozaki soki ozo kata ozo senti ke non mbongo ozo kosirikile bozo teka bo se retrouve mesko banda tokomi na biso ka mebite soki eza eloko nini na mboka ngo tozo bunda bunda me ozo simba kate tozo bunda koteka me ye simba pe kate ozo kata me ozo simba pe kate donc eza vraiment pasi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tout ce qui s'est passé, c'est que nous avons fait un peu de pinga et de longo na bapulusu, basile ki bongo kokanga mikumba ya ndeko moko o na kati nango ezalaki nde minduki elekaki boni boni Florin Benga apesi biso bolai bwa sango to kalokole. Le pinza na Congo démocratique bato bakuluka kakoyeba nane azraka monguna ya Congo. Zoka nde batu ya bwanya pe mayele basila kososola ete monguna ya Congo ezalika ka Congolais ye moko. Nandiele ya bilili biye, bozari kwa mwono bapulusi ya Congo Demokratiki ilongona mapinga, bayaba kangi, ndeko moko, oyo azala kila mikumba na ye. Zoka ndina kati ya mikumba yango, ndeko yango Kongole, asomba ki mandoki oyo bakanga ki yango na baskoch, lukula kaka bilili bizari kula kisa. Bapulusi ya Congo Demokratiki ilongona bayaba mpinga ma FRDC, balaka ki bongo na kopanza biloko biyango biso lukula kaka bilili bizari kula kisa. Nakati, bakutaki mandoki ya AK, oyo bozali komono, bakutaki revolver, pe ba charger, na mokuse penza bibundele bisu ya mampinga, ezalaki nakati ya koli ya ndeko oyo. Mosala bapulusi basali elongo na mapinga ya ekolo Congo Demokratik, ezali penza na ntina ya kolakisa bokasi pe piko bazali na yango, ya kosukisa makambo mabe penza kati na mboka pamba te, likolo ya mandoki maye, ndebana ya Congo Demokratik bazali penza na kimia te Zambi, batu ya mite Mali Kundu, bazali ntango iso, koyo kisabana ya Congo Demokratik mpasi, kotangisa makila mabango pe koza makoki, ya kopunza bomengo ya Republic Demokratik Congo, tokoliki ate soki mapinga maekolo longona bapolisi bakofungula miso mabango bakosukisa makambo malolenge loye kati na République démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Ya solo bandiko balandi Canal Congo Television tokomi wana na suka ya sangolokota elingala ya makolo mwale lo botondi na mino banso bobongisama kipona kolanda yango botondi na George Libenge wasunga kibiso na sima ya kamera pe na ngambo ya regie final to sunga maki na mwana mboka Bruno Nzinga na kombo ya bango banso nde totombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.